Pekisi ko matana mwasa banasi. Moto ko mutu. Moko na mona ki kuna to saxo wapi be mama na to koti bisa yasi. Akosoli kana sima kweho bisa sa to kita. Kichanga na komi na bela corona. Ora tika pe intuinga biyo. Sakana ko to kene pona to kita ngabi yo pine kufi ke kufite ngana kiki musipe ngabe na kiki to kimi. Quand on te dit on a faux mutu ko sana kuso bien ko sana corona. Na biso frère. Faut ça quand tu menga on a le bandelo ko mona ko signer ce koti corona. Soso taba ngombe. Oh, ngaso sosa koti corona yelanga. Na ko sisa corona na moto. Natika sosa kufa ko tala na kundelo kwa mutu. Na tongola nanga ko ba kolise sona to kana koko moko be méchant. Koko na biso to saka no so be taba le macheke na ngomitante. Ya ka quand ba otino ko so manguba. Oya be bakango ba fancho na makulu. Likater. Na se kotongola ko pompi pene be pia na mituni mama nango nini. Mutu asobela te koko simba loboko na za moto te. Toi nzokande kembisa bisa ngomoninga ba corona te ye rien. Oh, ezote. Ma delo kotongola na kotala ngala ko fana corona ngamo ko fara fana corona. Rien. Oh. Na sepsa mais moteka mikolo ki sese bambote kaya. Ya boy. Songa zo kama corona ngona pote ko simba ta bongo na kisasa. To liaka na communauté. To pesa ni mbote na boy tongo la kisa mukoko la lipa. Noko zonga na koto yo. Fona simba. Tanto kati corona ka e kabani. J'ai tellement kama en tout cas poto nyonso wana nde ba baby monde. Lokosa ko gagner na bango e biso bato Afrika passe manka. Chance nzamba tindela biso ba passe mais na moitié. Et comme nyonso te lokola bango po ayeba dia biso ndenge to salela. Défavoriser na monde, défavoriser na vie, défavoriser na corps, défavoriser na race, défavoriser na façon tout. Biso africain. Piakela mundele azaka na lo fundu koleka muta mbongo mutu mwini. Oh, na we biso schéma. C'est pas révélation, dans le moula chapeau par. Na c'est pas vérité. Et bah suspend depuis 4 semaines, OK. Bon, ko suspend de 4 semaines, mais pas pesa ba sali mabe. D'autre part, l'eau pays faut que ça. Mais nzela nzambe des à base. Tana nzambe ba pigwa makate, nzamba za suspect. Poko tanzami na mutema fo zakana ba million to za utanga trop pas pesa logique te. Ba lobi pe mabete pesa makama respect to ça pour na vie. Ko kene pe église. Et pe mabete ko sambela mari to ko kufa fana corona. Toki avant. Mais moi pe église solution ko bima. Pensa me place pambola ngo wana. Amen. So tali place ba te bele ba zo vivre na kisasa so tali parcours ba lekele là. So ka bete ko tiko comprendre te. Calcul la vie ndenga komi mutu. Na parcours allié là. So ka bete lo e bala na te. Fatia lobi matanga so bimi na morgue mbala mo cimetière. Alui pe bien poko la pena kisa se pema kala ko le zanga makasque le sila ko le la kaisa so kisango matango so yanzela nzela lipa ndenge ko yebite so kitami yoyo okati kovo baso kango liputo ndro monite mais ko le komaka ya kufi mo aketa kitalata azela mbabo ngisi to zakana ilamba ko ba nanyo kuna basaka na ba chere so na matanga na bango se peto si matanga yo tala mboka ndenge komi Tolata roleka bango. Matanga na monde ba sambisa biso. Tokotalo biso nde ba koyela. Tokokipe bango te pito ko chapenda staff. Zela. Antela au. Yo moni matanga ba komo chebembe na morgue on dirait Thomson ou Italie. Et bembe zo sala ba 1 mois et 4 jours. Asa sambi ba betie fimbu ba katele mitindo ba tali nyonso ale bozo bimise peu. Comment te bembe se ko mela changer longi mitifa jikune leki kilo mbange bimiti na kota ba. Okoyeba. Et puis qu'elle est au sol comment ya vie soko sana mutu sana makoki kangama na ye atindo 100 fois salango ça est 1 mais ya sambu sa dignité na hôtel silikela ye on est ba schéma vie naturelle bas nous on peut ça yo papa mon na 17 ko botola to kibeta na Paris foot to komisa ba 20 ans na poka to zui na so ba no ba vérité à vie bana lelo ba so kola na passe que le kataba na mboka moi na kisasa beti 2 mois mais la kata secrété bana on peut bazo nyoka ba ko na faux poule ba tu sa quartier zo tinde 4 balabala moi na ko yebe mutalia tia silisi po bien que no boka makasa pa ko za jogo yo mona passe ba beta match boli ko kosa mwana boy yo faut que ne Real mais pas de talent moi on bengela bi mama benginga pecho ko même poli aibi ko kabakate ya otinda kanga mingi na ko kufa liko na yo Bagé. On a mutakane qui zakate. Attends na bande ba vitesse. Jamais. Ya luka banzele mwanga na mwanga. Mutakane si zaka pembeni après pembeni soki yina koti mabele. Pe ko kufele ko ta yebite.
atiaka 4x4 surtout le cas doublé akosa bato bana 4 bango balingi vitesse bakosala accident nzonga nde kane eza kizaka soki ezalaki mpe mbangu nde akimaki lokola baninga schéma vie John babi nango sente sinta kapachi ebeti mabulu na mission na réseaux sociaux mabe na sinta kapachi boelimo ba journaliste surtout ya basi balingi poto komitia na bango bami kotaka na ba ene sanga tina boko yina na likambo etali ya cité soki na likambo fete soki wapi bomemango tina kati ya nini non ntango boseleka liboso ya bato bosaka na nini bozoloba po pesaka image na bino bien makambo soki koloba babetelo maboko mpo balandi okoti bavi me na nsima otiki bombi na mitema bainio libela amen te ekufeli te soki visé compliqué que soki ni ndeko na biso bakongolo basalaka na kati ya maison Schengen oyo eza kote ya 24 wana nde place bandeko wana soki otali bango kondima te bajeune ka lokola yo na ngai ya basi mibali me motema mabe ya bakoko oyo bazalaka na mboka balingaka te batia ata prince motema mabe atona kuta na maison Schengen oyo bazalaka bango batonga po te mami oyo taza na kati bango nde maison Schengen bayaya wana na basi de balikaki sans motif oswanisa bango te oswanisa te oyibeloko na bango te okutani bayambinga bambote tosepe babina mutu tolingaka yeyo nzoko nde ekoti bango inde babimi jida baza na yesu basolola batindama bateya me na suka nafunde kaka sans motif papier wana te ekende bafandela mpenza mundela afai na biro na yango bakokota batikele document mais bango bazwi bayokani bafandela tina ndenge babimisa bango bayi bakalki babete bazongisa oyo balingi te bokokisi te oh rien L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Ya bandeko balandi Africa Elengi mbote mingi toza na Kinshasa na commune ya Limete toye koluka Pasteur John naye tozobeta masolo coronavirus boyebi ke longwaki Italie, France, États-Unis lelo na Kinshasa tozopesa na mbote tozobanga maboko donc tokomopesa na mbote Pasteur John tala mbote tokomopesa na Kinshasa soko otamboli na mwa détergent après 5 minutes 10 minutes faut sukola maboko po yebi nzele oyela te na Kinshasa toza na 19 cas moko tokufa lelo tu es pas Pasteur John alobela bakangi ba église na Kinshasa pendant 4 semaines mokonzi mboka Antoine Félix Tshilombo Tshisekedi alobi église école université 4 semaines bandimi na bandeko bavanda bapalin terrasse bar nini susu wana ekangami na ba restaurant ekangami mais tika mera vanda télévision ekangami mais ti durée indéterminée nde bakopesa mbela ndenge kofungwama Pasteur John Mbote mbote ndeko nanga kitoko toyeka na saba nzete kitoko place tomesana koluka yo ete nde base pene yango donc naturel nde bimisaka basupa kitoko kolia malonga vraiment nasepeli moni tokutana déjà tozala nzamba pambola namoni santé zo répondre pepele nasepeli oya coronavirus te oya base oya ba malaria typhoïde très bien moi kinini moi ko nde ezala kaka ndako tuna legation na kinini te nakomoleka nanga na sa kotongola na mikolo naza na 3 likatere muke donc yo yebi kaka
nga tongola na nga ko ba ko lise na tokana koko moko be méchant koko na biso to saka no so beta bale macheke na ngomi tante yaka quand tu ba otino no so manguba oya be bakango ba fancha na makulu likater na se ko tongola ko pompi pena be pia na mituni mama na ngo nini muto so bela te koko simba loboko na za moto te toi nzoka nde kembisa bisa ngomoninga ba corona te ye rien oh ezo te ma delo ko tongolo na kotala ngana ko fa na corona ngam ko fara fa na corona rien oh na zebi sa mais mo te mikolo ki se bambo te kaya ya boy so nga zo kama corona ngona pote ko simba ta bongo na kisasa to liaka na communauté to pesa ni mbote na boy tongo la sa mukoko la lipa na ko zonga na koto yo fona simba tant to kati corona ka e kabani j'ai tala makama en tout cas mboko vraiment te nzamba pambola na sepeli fort vraiment de konanga to so biloko mesa moni malade ngo pe chebiso kwa tamo vraiment na ba chaque fois na bango ba to mesana ba mboka kitoko kuna bazana moi difficulté ko sala ba umela bo biso na kisasa presque la plupart ba copine na biso les amis na ba tamo tika tabino bino ba journaliste ba chroniqueur donc ba chroniqueur non on est actif na tout mais tout le monde na Congo yo yebi na Congo so itoza 10 000 100 000 jeunes basi mibali sur 100 000 au moins attend tout 9 000 de bana makaro compagnie so ba bino banane mais biso misi so bata ba manka na bima c'est le programme misi ndenge bimisinga na tongo so na bimi na talaki na S na ke na S ko pe bimanga na nzela ya S so na bimi na tourner na nord so mbonge bima côté ya nord ba tu miso ba na plaque bima na tongo ndire plaque ya guerre tant que na 5 clubs maman m'a pas déjà so bata mais lo bana zate tanga ko lamuka bimbe patel abando de tete da quartier o bunga te ndako ya kitoko na tia tongo nde ba tiela nzungu na moto banaka endi so bunga te et puis makalo boyaka ko pela mingi seke bimisa biloko malonga te ba fo makalo na zia biso to kutana ngo makala mabe tala ngasa na bika biloko esama atana te biloko na nzungu te modeka makala ezo boya sa cheba che boy sa cheba ngabi makala boy biloko asepe na biloko ba che na moto te obebisa makala na epa pamba dona zipso ba yango moni awa Congo ndeko nanga 2020 batu mingi lo na monde entier tongo pekisana oya ya bate oya kende kuna te oya bimate oya kota ka bimate oya bimaki ya kota te siko wana za dia quoi concernant fait na deux volets. Premier volet le quoi to na mukili faut te ba que ça maladie moko se reprendre tantôt bi luka na biso ya ko luka mukili ndeko nanga na so pesa notre poussé tout ça déjà modernisé na monde to ni to ba que ça monde comme wapi na bitina lo bani mvula kalebeta comme na modèle autant érosion salema boetin ba inondation biso te bien inondation ba quartier ba bola mais le inondation c'est na poto na tel documentaire mo be na shogi Chine shogi na Australie poto ya tembe soki zaki abango ba o tala kingabwa tala ngamanjo tala dumi mais na mundele tala mindele na poto na poto est-ce que poto la le pola na tout ça ça comprendre makamona papa ba dans le ba comprendre kende na ba poto ba wapo mona alimo mvula soki beti or poto ba sala ngo na lati poto fa ba tonga ndako ba tala non place bongi na ndako te bongi na ngomba batiki ngomba poto ne yonti poto ba tonga papa somo ndako na poto ce qui fait mériter zala wana batuni balandeli mabeleti na sese ndako tigali awa poto batonga bitonga tonga toko sa pendo to mille passe à presse ngo tonga ndako awa te za manka o fenga végétation n'était ça comprendre mais ça voilà te poto aéroport ba tia yo tonga 5 budinga afio ko matandenge ni makambezana kisasa na Afrique à partir de ça yo kanga bien batu ba bebisi mukili bango moko mindele européen na ibisi yo y compris mindele na senti bango nyos pour Europe ba ko sala avion les États-Unis ba sali nini comment bateau bata poto nyos wana nde ba bebisi monde le kosa ko luka ko gagner na bango che biso bato Afrique ya passe manka chance nzamba tindira biso ba passe mais na moitié et comme nyos te le ko la bango pour ayeba dia biso ndenge to zali là défavoriser na monde défavoriser na vie défavoriser na corps défavoriser na race défavoriser na façon tout biso africain pia kera mundele azaka na lo fundu ko leka muta mbongo mutu mwindu na biso schéma c'est pas révélation dans le chapeau pas na c'est pas vérité parce que nini pe simba et puis mutu mwindu ndeko na pesa conseil attaque a komi ndenge ni na niveau ko tanga tina suka
devant mindele asedaka kaka ndima baninga ne banyoka mapesa mindele privilège Pasteur John nazo biso ba schéma ndeko na fungola vérité toi différent na Afrique yo ko nginda ubengana ko nginda ndeko nanga penda propre to ba ndeko nanga bango wana na ko sala cop ke bango pe ba funga mapoto comme indépendant na famille chargeuse à la PPL n'était pas comprendre kilo mutu moko ezakama kaka ba ko betelo maboko moko kemba trop obimisi mbongo mokocho na fièvre pose aki na ki merci mais en tout cas en attend c'est que ceux qui ont eu kilo bon même 4-5 personnes au moins kilo comme PPL comment baninga misusu ba progresser na vie sa famille ba nyoka mutu moko bandi passe mais bango tu bazui niveau ya facilité non bon nos frères le local de to sala tango yo so sa copie na yo mutu musu za ko sepelo sala copie mo linga to progresser ninga zo linga kanisela yo amen non bon nos frères so ko kutoka na place wana motivation oh eko simba a otuna ko na ninga lichoa ba okomi na niveau nini non bon no kama mike vrai pour zo totalité a pété est-ce que soka mono bandi ko sala ko la bandi ko mele manka so makamu so bando senga pe pousse makambe de liboso o te tozela na nanu ozo fena ngona likambu nini or nzelo komi déjà polele n'habite ozo comprendre chez moi l'idée a pété base donc mon idée base l'idée a pété ya merci fait nous comprendre ngana temps nga aweza kate ko machalo bagi bena likite yo mo wana bokende yoka ngokuna aweza nde kwata yindisa toke excès démocrate na beta chemani ni pona zo fufa ko lia sa famille changa appui n'était ça comprendre ndango baso so beta mwana zoba nzala ne fani sali pembe na mama Tibutu bolole mais mwana maele ekeba kolela leli mama so azako cede nda sa cede ki 12 de simbite mama na manka so azali pembe na mama na kobele stoma frame abimi libanda tous les massa so kongola makota bonde banyongwa mapa wa mwana mkokoli alipa abani achelo bolo kwa mkokoli so ka puisa komi katikati tama so kata na kati abetele masolo muninga lingaka mingi so ka lingaka macho mwana neti pianga mukokoli tango pusi lipa nakalo kana za mukote ya mutu yopo bulaka na ndenga senga mukokoli seka nyame kakali papa longola kaka ma intercel maintenant on pousse bena so koma na kati ya lipa lokwa to sombaki na ye ali na kote lisola bia Ronaldo match ali bina liga epetanga ta mata lipa ezate auto kabolika katikati chema ko vivre nazo pesa ba tamori ya koyeba bas mutu azaka na mokate soki babenge na mutu aza na mbongo azolela soki oza na olia obengi ngai na kolela yo neti ya koyedenga ya kolia jamais na koya kolia na fanda nye lokola yo mpo kotimbela degré makuti na zodunda okoza mécontent na motema ntango nazoya kolia ngai azanga tofentoka na masolo ntango yo ozoseka otomboli mutu deja nakomi na avantage ya 4 makwiti chemin ya kovivre na peso ba technique de guerre ya mobola ndenga bimisaka mbongo po ba mvwama so na calcul ya eyebanité chemin ya vie soko zana mutu zana makoki kangama na ye atindo 100 fois salango ça est 1 mais ya sambwisa dignité na hotel silikela ye on est ba chemin vie naturelle bas nous opesa yo je komi nango ato sala ki pa na été ato sala ki pa mutu to sala ki na nité enga changer te enga ya kandengo ye coronavirus pe ba okanga ba wonzi corona eye ekozwa bato ekotanga ma ezwa ekotika bato ekobanga bango ne pas dit que ba malade dessus bango te bana batinkor makasi koleka bango te quand ndenge salema Dieu fait grâce à qui il veut mutu tu aza utile na selon ndenge nzamba saleli ye na makamu susu na koza nango tina te mais na makamu susu pe na komi nango tina mais o bato bazana tina bakoki yango te na te so comprendre schéma yango wana er moko zana mwasi moko bozana ye so batu batali bakolo bano non Dieu pena mériter na mwasi autant moi ce qui dit bobala bepona nini ekweleli yo même tout ça teba paquet pas zoye akoki ete intercosi aza chela aza ndumba te langage au contraire pesa comme to libabe soko kenzelo koki to tina kama to eza fonzela nzoko luka kokene moko kwa ezate omona mutakamia kizaka te atamba na bande bata vitesse jamais ya luka banzele mwanga na mwanga mutakamia kizaka zaka pembeni pembeni soki yinda koti mabele pe ko kufele ko ta yebite acha 4x4 so tous les cas est doublé ako ça batu na 4 bango balingi vitesse ba ko sala accident ndio ande kanisa kizaka soki zaki pe mbangu ndaki meki lokwa baninga schéma vie non pesa ba périmètre omoni sala attention na biyoka yoka
bakokocha manka na kondima yo kantika lingi onzo kanda tindi ko sana boué nga kudai nzamba linyinga pianga conseil ko linga nzamba otika lisundola nga tika nga na kene pesa nazo kende nga moko kolonga nazo mema nga kote nazo mema ese bakali ngese kufa na cité mise kufa na badumi echaka mbambe suka tala mais ba suspendre peu 4 semaines bon ko suspendre 4 semaines mais ba pesa ba sali mabe d'autre part loi pays faut que tout ça mais nzela nzambe des à base tana nzambe bapigwa makate nzambe za suspect poko nzambe na mutema fo zakana ba million to za rotanga trop ba pesa logique te ba lobi pe mabete pesa makama respect to ça pour na vie ko kene pe église ya pe mabete ko sambela ma to ko kufa fana corona to ki avant mais mo pe église solution ko bima pensa me place pambola ngo wana amen so tali place ba te bele ba zo vivre na kisasa so tali parcours ba lekele là so ka bete ko tiko comprendre te calcul la vie ndenga komi mutu na parcours allié là so ka bete lo e bala na te batumingi twana kisasa batumingi basombi banda kucha komi mutu babetele maboko modèle azoela ngona yemoka kamwaka mais yesa la courage mais parcours ko selela tala calcul la monta salela kana kuchema mbongo e bala ni tena ndoka sombi lelo na kota pe bikota kota te Dieu fait grâce à qui il fait kokola yo nanga to yebaka te to bika ko lesa nto na ko sukola to soki indépendant ngani tinga soki indépendant ko yebanga mo ka partir ba 13 à 14 ans dans santa ki na zaka na parler menga mo ko kolonga na soki indépendant ça se débarrasser de na perdre na mer milongola ba na milongola mais ne pas dire que na boy fufu ndako na makanisi na soki en charge ngo siko na mutakala sute ba pale biminga te na komi na soni na te ça fait na kimukole bandiko koya na sanga ida indépendant mama ko siko nga sute atoni kanga malamu metika na sina yeba ngona misu ndenge na mona na ko minika na komi da mutu nte ça comprendre mutu mutazoka maturité ou akola tina il mo pe ko makatin vie pour simba fonine comment na difficulté passe yo bani on se mona ta 100 francs pourquoi ngate non challenge na mutu na côté sa métier moko atek ba ko tolanga ate balani te na ndenge na nga pour fike bomba nga moko na za na charge ya batute na vie amen et lo ke sangi beli non base matia bon église ko yo kamo na ebite mais faut ba continuer ba profondeur ba suka kaka tala mfutema o tala na non nga moko na za kolonga nzamba changa na mukili pesa bien eza kwa piakera linga liwa likamkena kufa na ngai afiri ba kufa sala nini piakera na kuluka liwa mbangu bo ininga mingi na kokena nga bakufa kapete akoya na ndako sani se kende kasi fufeti ka biso tolia akenda kapete toko tala nga pendo yesu sawa te kende tia ko dame nazo mana ba shema vindenge sa foye bela kwenta mutu mususo mona peso confesse ko peso toli mais na suka lingite simba ndenga kanisi na so songela si tout point na so biso vrai yo pe bite mutalinga nga yeyo oro so mitana nde na principal sambuso libanda Fatia lobi matanga sore bimi na morgue mbala ma au cimetière. Alui pe bien poko le la pena ki sa se pema. Kala ko le zanga makasi ko le sila. Ko le la kaiza so ki sango matanga so yanzela nzela li papa ndenge ko yo yebite so kitami yoyo. Okati kovo bazo kango li puto ndro monite. Mais ko le komaka ya kufi mo aketa kitalata. Azue lamba bongi si to zakana lamba ko ba nanyo kuna. Ba sakana ka ba chere so na matanga na bango biso peto si matanga yo. Tala mboka ndenge komi. Torola toroleka bango matanga na monde basambisa biso tokotala biso nde bakoyela tokokipe bango te puis tokochapenda staff zela tela au yo moni matanga bakomo chebembe na morgue on dirait Thomson de Italie et bembe zo sala ba 1 mois et 4 jours asa sambi ba betie fimbu ba katele mitindo batali nyonso ale bozo bimise pe comment te bembe se ko mela changer longi mitifa sikuna leki kilo mbange bimiti na kota bat okoyeba. Et puis, il y a aussi l'émission. Non, on a banni l'émission. Pasteur John, non, on a banni l'émission. Tu comprends très bien. Dans le PC, Bachema. Bachema. En tout cas, très bien. Pasteur John, Babi Nango synthèse ta papa. Ah, et petit ma boulot na émission dans les réseaux sociaux ma. Na sita kapachi oh. Boelimo. Tu peux venir tiens. Wana zande ko nanga propre à moi si vraiment ndeti ba journaliste news. Asa moko ba journaliste oyo. Asa pena ba suivi ba vie et belé neti baninga. En plus donc si on va prendre Kapachi vraiment très bien on peut tout ça qui occasion ya to voyager na moto c'est ça qui invitation c'est pere penaye à partir de balbaka dio ndenge sala quand pe dio na yo pe simba biso nyonso bien affilé ouais mutu mtozaka na chance ndenge surtout na mona mwasi comprendre kaka bon moi mikolo ezana ko tamsu ba tamor na bi personne unité de miko pas occupé na makamana na pe mikumso mission na ba na ndeko nanga o Sankara atindenge batingenge pe ba lien non c'est normal na problème na été ba au moni ba journaliste surtout à Bassi
balingi poto komitia na bango na bango bamikotaka na baene esanga ntina bokoyina na likambo etali ya site soki na likambo ya fete soki wapi bomemango ntina kati ya nini non ntango boseleka liboso ya bato bosaka na nini bozoloba po pesaka image na bino bien makambo soki yokoloba babetelo maboko mpo balandi okoti bavi me na nsima otiki bombi na mitema bayinio libela amen okomi asumba na ngana oyo te omonaka mwana amankaka bayane te na miso ya bato bana quartier babetelaki maboko me ntango oyinda nga na bozaka mpoli ofinga dia mpa na bino kofinga nga siko ndenge nini keba makambo nazo basaka kompane nga keba yango na vie ezalaka na ekenge ezalaka na kude ya komonaka mosika lokola baka girafe aleka zamba na molai soki abeti lisolo mpa bamakelele bayokaka ye mbangu mpo bango miso esukaka na sa makolo bazelaki ofort na concert afali na Bercy bamoni yo te ekufeli te efangelinga memo na Bercy soki vise compliqué soki nini te mutu omoni mutu to aza na oyo akoloba na kondima kaka omoni foto ya mutu ayebana soki okomika elongi na esimbi elamba nyonso kobambela ye ata alata te bakondima kaka seki alataki yango nayebi te soki akompagne ngo nalobi donc nyonso wana ndimi na nga amen me yebaki bato nango bengisa poto baza mpe ebele na bato ata kitunga yakata mpa na ngai yaka boye nabi partout ti na baétats-unis bacanada ti lelo baza parce nasa ndeni zela na londres kutu koloba te paris nde base na bano dieme voix bamisusu babisingayebi so donc parce que tokosani mpo yawo obeta ta tour na mono kaka ngabi te ekufeli te tokosalaka moni makambo tuka leso nzambe agreye ndenge mpe tosali makambo maison Schengen oyebi kolo invitation azalaki na problème te kande nalobaki na yo bandeko na biso bakongolo basalaka na kati ya maison Schengen oyo eza kote ya 24 wana nde place bandeko wana soki otali bango kondima te bajeune ka lokola yo na ngai ya basi mibali me motema mabe ya bakoko oyo bazalaka na mboka balingaka te batia ata prince motema mabe atona kuta na maison Schengen oyo bazalaka bango batonga po te mami oyo taza na kati bango nde maison Schengen bayaya wana na basi de balingaki yo sans motif oswanisa bango te oswanisa te oyibeloko na bango te tokutani bayambinga bambote tosepe babina mutu tolingaka yeyo nzoko nde ekoti bango inde babimi jida baza na yesu basolola batindama bateya me na suka nafunde kaka sans motif papier wana te ekende bafandela mpenza mundela afai na biro na yango bakoko te batikele document mais bango bazwi bayokani bafandela tina ndenge babimisa bango baye bakalki babete bazongisa oyo balingi te bokokisi te or rien Dieu me voit mais nainaka bango te kaka lisomo koseka parfois le malheur est bon na banga nini oyebi te et puis keba na nzela ezalaka na kaka mingi soki efungama ezalaka na lifuti malamu est-ce que na liro tokende bakanga bawenze marché de la liberté tozonda monene coronavirus te kokanga bakoloba me yebaka ke na vie bakanga mpe miseke te babima na bamedusa miri te apo eza corona ngungia so ate po eza corona yalo eza makambo oyo eyaka nango omoni problème ekomeli biso eza kaka nzambe atie mokili na eta mort liso yango tobetaki me tosukai na mwa nzela nzambe atiaka ta mona bafaso différent omoni te etan corona eye ese ravage ekoti bato te lokola maki ce qui fait nzambe ekolo mokili na bino na nzambe basalaka blagi te nzambe moko akomemela biso a na systeme akokanisa kwa c ye moko ebiti na tie frame vitesse ya mokili ezokende non surtout bato batanga mingi baninga komona nzambe lokola sa mokili na faute bango nde bakorigaka nzambe nazo banouvre mais sikoyo ba deuxième bureau na ba troisième bureau bakutana mibali na bango bakango na bango na babar baterrasse bakokemba mpo bakangikangi nyonso kuta sepela zo indépendant miso baninga bango na flatterie azwaka nde mbongo baninga mobali te conseil napesi yo kokanisaka nyonso na vole a te makambo eza ebele namona mwasi mosu alingaka mobali atindele mbongo songa ezokosa osali boye po aningi oyaki te po aninzaka na motema fala oya te nakokoso te bolingo ezaka motema elinga soki osi olingi quelque soit danger kosinya yango soki olingi te ata babakisi olo baetage babudingi ozolana esengo bato libanda bakobanga me na kati mal à l'aise olata sapato akobangisa bato meza nimero na otema kolo ekovimba mpo ekumisa mifimi tikanga nalata gudiri baseka me nakomi feti ntongo sa makolo pasi mpe sapato abata boseka me nakomi feti ntongo sa nalongola yo na de bakumisi oyo ya buti me muke ochebwe muke shema linga mwasi motema nesimbi bolingani ata boswani ntina 100 libala ezobonga kaka conseil gratuit ata bapesi conseil kita mobala analeki na mbongo akoboya te akoboya yo te soki olingi mwasi na yo ata babi na famille babi mwasi no aza mpoli oyo bano okokotela ye kaka eloko ozoboma biso ndeko nafungola vrai tokoti na basentiment oyo etie biso kaka mpe tokosiki oyo bayinanga botuteleka surtout bamateya oyo akokomonaka mfute masa bocomprendre likambo ekomeli mutu boyebi te
Combien de familles kabwani? Combien de bana batelenga libanda na ba professeur d'église? Combien de batu ba fingami? Omoni mwana wana bota? Or mwana ngani akoli azaki teti na tanto ndenga kutameli. Boboti mwana ena longi na bino mena ma comportement tanto environnement. Neti mikolo mwana ngiso sa sengi mutu li pardon nzela. Est-ce ça le koso? Bino moko botonda raté. Ma papa yo moko bimatia. Obima na tongo boteli mwana 100 francs. Besanga na ko baksa na beta na j'ai à 3, to gagner 400 000 na poko. Nazo bana ba vérité. Papa mwana mwana 17 ko botola to kibeta na Paris foot to komisa ba 20 ans na poko to zui. Nazo bana ba vérité à vie. Bana lelo bazo kola na pasi ko le kata bana mboka. Mwana sana kisasa beti 2 mois mais la kata secrété. Bana on peut bazo nyoka ba na faux pour. Batio sa quartier zo tinde 4 balabala mwana ko yobe mutalia tia silisi po bizo kelo boka makasa. Pa ko za jogo yo mwana pasi ba beta match. Boni ko kosa mwana boy. Yo faut que ne Real. Mais pas de talent. Matin on bengela bi mama benginga pecho ko même poli aibi ko kabakate ya. Otinda kanga mingi na kokufa liko na yo. Ba je. Mon bilo bazan ki ça. C'était un pété. Plus 243 89 00 60 149. Toi la Kinshasa, il y a beaucoup de gens qui ont Kinshasa. Ah, tu as un sentiment il y a coronavirus. Tu as vivre moto et moto moto a péki si comme maintenant moi ça va nasser. Moto et moto. Moi quand na mona ki kuna to zakse wapi be mama na to koti bisa yas. A kosoli kana sima kwa biso sa to kita. Kitanga na komi na bela corona. Oratika pe intoinga biyo sakana kotoke ne pona to kitanga yo pine kufi te kufite ngana kiti musupe ngabe na kiti to kimi tanto to bi ona fo muto ko sana kuso bien ko sana corona na biso frère faut ça quand tu menga tu na lo bandelo ko mona ko signer ce koti corona soso taba ngombe ngaso soso koti corona yelanga na ko sisa corona na moto natika soso kufa ko tala na kundelo kwa mutu ngana kunda soso kwa mutu nakozana susi ko le kamuta kufeli mutu non poulet oh boniko akende na kunda kwa mutu nakozana susi ko le kamutu nakozana susi na ko le kebemba mutu do soso ngombe taba China moto tikela nga corona wana bino botika nga corona kote musu na bangi corona kote musu na bangi corona corona si soso bokunda soso ya kotala jamais kwa kufi na simpe baza munene to kundie boniko boko sakana fibo no sakana fia boko tika nga corona wana na ko sa tu moto nyose si sa corona akobela pe na kolia ye babi chikate zo kimisa corona mikolo ya solo chikate ba tuni ba betela ngo formitala e maladi moko kutate soke sana awa na RDC nzamba zo lokumu mena ndimite pour RDC za pays moko za béni par Dieu RDC to vivre na manka soko tali population RDC to za déjà na pantakala RDC to ali bandelo kwa na kasho batu ba sekara ne sengo na bango te to ko sekanyo ya Congo to forcer lokwa bata malade o forcer ko seka po bike manka mutazo seka na musiko yote kwa zolela ozomelo ngemtoka zolela ngasi na yena moni batozo seka bembe na quartier na possible nini bolela nini oyo tolela to seka difficulté les cas bilingi koma kama mawa nazo kosote Congo tona ba difficulté mon frère na fungola yo nzambe kaka sunga yango moni maadi ya corona batu misi tolo ba misi ba bakute ya ata biso to kende na kosote passe liki na bisa yo oyo baka passe ko tala mikolo te tala bana mike ko tala mwana musune nga fandi o sentir que mwana non tala na lo bano par rapport na mura to chama kambo seri omoni bilo misi to sala nzambe te motemba mabe abatu amen na fungola friend onanga to motema mabe nzamba sa sala nyos na baka chaque fois paipa yo ebotaka na tango Noé est-ce que paipa échangea ta c'est ça que paipa ça na tango Adamu na Eva c'est que paipa ngane échangea te c'est que mukile beba te biso batundo te mukili to bebisi mukili kala mukile to saka elanga mbula tale elanga kala ezaka makasi elle m'opé bien lo na poto comme perturbation bo fanda bo mbula zo beta era elanga mbula pourquoi bozima bende bo ke tondisa na mapata antenne au télérabat, antenne à télévision, antenne à boyan. Ma pâte comme kilo les perturbations dans le monde. Bato biba piaker. Oh, c'est là que les acabia en 1960. Misale to zolu somos au tambola. Yoka, somos au tambola. Parce que ce kaka nous engageons. Les locaux tu m'as comme non, kala batu bazalaka ebele ba robot bazalaka mukie.
place au barobo ba komi mi balé ba ça la place à 2000 personnes et honneur na esengo komi ya bamvwama ba bola ba sokita suna kozanga mukile zokola misala ezokoma kaya barobo bato bazosanga misala après chômage est mingi ba avantage ba patron ba monela ba bola so so compagnie technique de guerre na oloba bien car la compagnie zaka ba tu 1000 ba osala oyo kanga sachet oyo tindika oyo kanga obeta kanga bato ba futama lelo ba tu place à 8 personnes 1 2 3 8 ba che robot moko kuna bato batikali muke pona koyamba tato bakotsa na carton nyonso ba robot bokumisi po bongini bomisi machine à sike sala na facilité boche bato na chômage mukile zokola misala ezosila ba robot ba boteli place après boko sao nzamba mfutema général moteur c'est ça ya mona biso o mfutema bote ya bato na calcul bocha mukili mala lesité makamzu fo sala ngande na zao na betera cop na suka na ba $50 so na forcer 100 na sana mwasi déjà to saka to na mwana moko salaire matite na ko na day est-ce que na dossier na mtena tela pesa na kaka to bungana ndambo cheko simba na kele sengo kobota na ngana ko na bana T4 apeta no fana tongo paye beba musana ngana ngeza la kale zaka bia musele bebi to na charge belele kimbongo musana kilo on est la vérité na so bano makambo so comprendre makambo na loba to ko tia satan na mfutema te même satan le kelaka ye na za kolo masumu mais niveau bo komele za sunga te oh abitika na abitika na so bano makambo mike el akenda ka pe ko lela lokwa biso mama nanga muto yo amfutema na zaka 3 et comme 10 ya lokoti seti wapi satan na fungolo ba périmètre to baxila satan ba charge na so biso makambo eza clair na biso ba to ke église tikeli nzambe mikumba nyo sasa na place na biso est-ce que ndenge corona bo to tika olia dendo na mipandi na lobi na ok na ba fuwa makambo belebele muto tala muto azaka na posa nya likolo apona ba wese mais so aussi maman na nya danger ko to kuti ba farate kundo kendo tika ke bebe la bango pendenge bebe la kinga boko bebana sakana e comme la yote l'école donc posa farate indi na bima na tala place monsieur ezate tala école po bima na porte kwa kuna entre compagnie na baluka na na tindika na mona baninga misusu loko elekanga bom ngabidi ba charger ngapela ko charger to charge jamais oye ko ya na kuti na kanda mutatu na ngapela badi o ngana sibo kutana kuna enga stock nyoso na kuti talinga sia to sara to inda kaka bakutana ba EP6 oui, ben, EP3. EP3 Matonge. Institut Kataka de Kangandanda. Bekol Wana. Très bien. Et Inda. Petit Bokel, tu as combien de minutes? 5 minutes. Pasteur John, n'est-ce que est-ce que vous avez la bénédiction Ezali? Tu as une batte à ma voix bénédiction Sangarate. Air Corona, air Moussa va profiter pour se sengo. Tantôt, moteur bimsa virus, pas n'angindi pas ebani. C'est Corona Yakatanga Banakoma. Kobo Ranyo sera invité. A difficulté monsieur comme la biso côté prison batu ba choli ye penda lo bamoni ba kange innocent ke prison pona batu ba choli mais nzamba permettre mu pepe mabe longolo na libanda poso za ko ndoko kufa ko boya ka danger te ko sena pesio so bi mutu na makolote tika nyo seme mayo ko koma mpaka ezaka nzela malamu to tanga ki bien ko na famille riche liaka ba soso ndo nunité ko nuna nzamba misa mutu ba forme belé a kopi melo mbongo malexon nzela kaka batu ba choli mo komi koko libosa batu ba mona bango na mbongo me ba kufi afé pour kundi bango très bien. Tout le monde qui a un peu de dikamba. Te mena ça qui empêcher na makamususu. Parce qu'on gagne peu mabe nanga matanga fête na kindarara. Matanga dali to moniote, mariage à vidéo pe to moniote. Bon vidéo a benga inga devant Dieu na zo ba na TV. Aba nanga passa foza là oui mais bon il te ba contre temps ndenge salaki. Fait makambe za ndenge. Mukido comprendre te kana ba chaque fois puis ki ba ngoka kiniti matango lobi. Mutu musome na matanga na mutu ebemba zoko sakolela nzoka ndipo batala azana profit na kati mutu musasa musika na kwa simide matama lokola kriki bonzoka nde souci nde kolo souci ko leka watu ba olela amen na te so comprendre mokili nde zokini ke banko to komi na période li tue komi na bembe ba misu ba yeki wana batale bembe azaki mutu ayebana siko bakundi ndenge nini musu sayona pa chola famille musu kaka partir wana ko chola mwasi na musu kaka na ko chola ndenga moneleli azaka munoko tala ko taba tutu batema na seke ba otala balingi te auta zoko sonisa mutu ndo zo vérifier ba faute musu mona te manete mundu mona kosoka ko tombola tala bia kosoka tenzoka teli pena eza yango oui tant que le premier na bando tonge bim yango moni kisasa na peso conseil ma solo na yo futo zo ka chance ko lekana télé ba mona verrouiller à qui que ce soit conseil gratuit oyebi lobité lobi non ndenge okoma o comprendre ngati ko négliger ko salelo te vidéo benga ki me contre temps
contre temps wana vérité na lobi penda par amour abenganga tosola ne moko donc tosola penda vrai fara nga video ndeko nanga tosola penda na ibina loba te na loba akoyoka kotala merci parce que ça penda na mona ki mariage ne ba nini ba réseaux sociaux ne sepeli senga kitoko batika yo olongi mobali faut boy être challenger. Maman Denise pas un artiste comédien au Québec. Bon oya kingakati Maman Denise moi ça président na biso à Chicago. Oya bon nga penza na différent na zalo kwa Madagascar azana Afrique mais libanda mai nga na Madagascar donc lingaru de contact donc na libiteke na boya kana libike na lingaka penda ko sanga na ibelete na saka musala ko yeba na lingana nga ba makambo wana te e ba saka makambo esanga ti tala kende feti zana tana $100 yana feti muso zana mbongo ba fandi sibino na kati otali ndenge baso kabela batu musuma sanga bino baso chola onde ba inoka sa motif ba kuso soni ya pa or zana mbongo ko le katoko so même 10 casiers mais le ko zana feti moti na masanga libande kota na kati mais modèle ba umi sibino po mo kabola ibi yote ma chola masanga na boye biloko wana ko bima ridicule mais na makoki nyonso n'était ça ça comprendre peut absolument contact on comprend les gens on a le bien base peut absolument contact 084 75 18 112 vraiment na lela bino tout fort bo s'abonner na chaîne abiso Afrique Elengi TV bino oyebe samba liboso te to salaka yo yebi ba base très bien pambote na nga na pesi na bino nyeso boningaka tolia pete na bandi numéro 1 na chéri na nga propre moi si na nga penda Blandine chéri gros bisous je t'aime oya moni mabe akoti ya dossier demande ke na pesi yango mbote mabe ya mibale na pesi mbote na ndeko na nga ebwangio Priska Estelle na Paris pesi zanzamba pambola na pesi mbote na ndeko na nga Matufova Anna sans oublier staff ya William Manona na Strasbourg na bango nyonso na ba Patrick la Villonnière William Manona kitoko base avec ba Patrick la Villonnière ba Régis le cerveau donc il ba ya loka ba sele boza et belé donc il ba Boussissa donc il ba la belle donc il ba Italie itoa donc il boza belé so na belé sangisa na pesi mbote na bino nyonso oboliganga lokola neti Côte Gisno tampote umela dada plus 44 74 24 02 54 37 na pesi mbote na Adèle maman na Christophe camarade ya Blandine bambote a trop bino nyonso ba gros bisous na pesi mbote na ndeko nanga Siderli papa na Cecilia na Ukraine sans oublier exaucé petit à Vergino papa na Shaul na Ukraine bambote yango wana na pesi mbote na ndeko nangai na Caroline du Nord couple Nzinga Sukidi Zamba Pambola sans oublier petit nanga Mami Malumalu na mobile na yo les États-Unis base na pesi petit nanga moko propre Picho New Jersey Picho Yuma na mwasi na eko sposa kuna Zamba Pambola na pesi mbote na Mimi aiko na Cape Town vraiment base oyo botikali na biteke na boy bino na lingaka bino pe boza yanga kobanda partout wa petit province nyonso na tindeli bino mbote lokola ya koli oyo kokoka iseke mbote na iso eza mukuse tikela mutu mususu eza dongi ya yote so eza munene dimine mbotango apesi bino mbote Nzamba Pambola la bino fort vraiment merci à toi merci ezali pasteur John to pesi mbote na ba tout ba sepe na émission lelo bana ya Kingabo limité bazo assister biso lelo à base to pesi mbote na Iguette Lembiantibal depuis Paris to pesi mbote na Romeo Teka en Allemagne, Blondie Teka, Yvette Kapesa Teka, to pesi mbote na Jacob Poiti, Mobalia Nana Basela na Lamps na France, to pesi mbote na Fallon la Praton na Lamps wana, to pesi mbote na Mondongo, danseuse Mondongo azaki ancien danseuse à maison mais to pesi mbote Atago Bosana, to pesi mbote na Batutu balanda émission, Junior Kalombo depuis Belgique. To pesi mbote na Peggy Bokele archevêque Mike Lokamba Afrique Elengi yango bo s'abonner et na pesi mbote pardon de konanga limbisa na ndonanga susu Jean-Paul Dounia base respect Jacob Poiti masana ngai mobali ya Nana Basela to pesi mbote to pesi mbote na ya Willy Mouché Binkoda Mboka mais respect viens to pesi mbote na Tete Ndai Maboko Bank to pesi mbote na Papi Bonza Monzali moto moko bien to pesi mbote sans oublier Bosani Mutumoko, c'est Zokoko. Zokoko, tu vas tirer. Il y a Laurent Sokoko. Tout l'a dit. Il y a Laurent Sokoko de Pression Mbote. Viens à Bissope Boké, tu peux me. Petit na Bokla le Kondo yo. O Kolana Pembote, Pape Kato. Bokla le Kondo dans la Mandaka 3 wana. Donc ça a dit wana te ba Kinshasa. Mais c'est écrit Wendy.
danger ya Laurence Okoko topesi mbote makasi topesi mbote na bato tout bazo la émission aux ana posa to bwaka yo to tanga kombo au commune numéro za na plus de 143 89 00 60 149 c'est sans condition topesi mbote dans le bourgeois masala ngambasi artiste munene pembeni ya Fally Ipupa DiCaprio ya mteso za diana bakini na pesi mbote danger na poto à la poto na pesi mbote donc émission sili parce que merci pour la gentillesse merci na santé pena donc la vitesse agé merci nangoni sigoyo moi santé ça va te kitoko ngapi na sepeli obi bon mona makambo oyeka ndeza la katende kunanga omoni pilipili alinga mate mazanga kate na mbimbi mais ba contacter été na la ba challenge to cha programme L'artiste, c'est l'improvisation. La honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.